bino nyoso bisika nyoso bozali kolanda émission chère na bino na kombo ya tout sport balobi mercredi nyoso na kin 24 télévision sokoza na bouquet iso beti 112 au monde au côté na kin 24 19h05 émission chère na bino yango wana na kombo ya tout sport. Un grand merci na honorable Clément Nzau na confiance au PSI émission oyo na kombo ya tout sport. Lobito kitaki bongo wapi tozaki bongo na stade de martyr de la Pentecôte. Et pay wapi équipe chère ya République démocratique du Congo na kombo ya AS Vita Club dirigé par Mama Bestine Kazadi pembe lokola soutien ya Bangelou. Mama Bestine Kazadi accompagné na coach Flora Ibenge Kwangi Android. Batali si bana matière lobby mais ballon étant raté et simbeli bi sauté to saki bongo 0 bi partout. Ma image bozoango toujours na kati ya tout sport. 13 ans ya fidélité na gardien Nelson Lukong le Camerounais atiki ballon na République démocratique du Congo. Lukong akoyamba lisusu te. Boyebi Lukong boyembelai azalité azalité. Oyo aleki Lukong azalité yewana. Ma pesa ki est trophée na les défenseurs. Ba yaki balobi muki otozana yango yango to pesio. Ezaki bongo portrait na trophée moko ba pesa ki gardien na bino mutema passe sa ki biso ko mona bonga mandu kong mutema ya Mamadou atiki ko yamba mais na mutema ya malamu ya Mama Bestine lobby to maintenir bonga mandu kong makakumbwa ba image bokozo yango na kati ya tout sport. Image mususu ezali surprise ya image na ne salamate mais salami na kati ya veya banda veza la veya. Et salamati. Boko mona koma Mama Bestine Kazadi. Na le conseil papitondo bazo kata banzadi. Emotion na kata stade de marti. Balweke bo yani nsi mutu wai. Balwe selbo wai. Boko zwa ba image wana na kati ya tout sport. Oze mission a radio te, mais mission a TV. Image a ozo loba. Première image de Zotio Labino, Ndenge Bongama, Lukong, Makakumbwa, international camerounais. Koma, section, il y a le défenseur, il y a le trophée. Coach Ibenge, Kwanga, Bengi Bana, Ndenge Papa, Benga Rabana, Lobiboya, tout ce pelana Lukong, tout bete la yate maboko yasuka, na nyonso oyo asali, na kati ya République démocratique du Congo. Tout sport, Clovis Ngoma, image. Oui, photo ici. Tout ça, c'est le couloir. Tout ça, couloir, les caracas, c'est le couloir. Ce qu'on les gamins, ma beaucoup. Ce qu'on les gamins, ma beaucoup. Ce qu'on les ma beaucoup. Papa, son monsieur. C'est bon. Oui. Kolanda koma Lukong babete la kema boko pa baninga nae ba misusu ba maya miso etangaki jibuli pe maya miso etangaki komona Lukong tiki balon sous ses ala ki me chwezate tozo continue toza kote la bino sikoyo ambiance avant match koma Mama Bestine Kazadi vanda kina bana nae ndenge mama nyoso vanda kana bana na ndaku kopesa bango conseil avant match ambiance totale na kati ya vestiaire po ebeke nyoso kozaki toko. Mama Bestine vanda kina ba joueur zolo bana bango ba joueur pe bazo kumisa mama Mama Bestine li banga mama lingaka biloko ya salité te lelo bana ngo Obed Mayamba bichacha alobi Mama Bestine alobi alingaka biloko ya salité te ya lingaka bichacha uzui ballon tie na poto to gangi na banda kuwo tout sport Clovis Ngoma image. Thank you.
Fédération, problème ni nos anango na veya. Tous eux là au tranché. Opé sa vita coupe nae, aza champion. Tobimaki champion go ibate, Tobimaki champion go defate. Aux Ubiso 9 points. Et Belé, aux Ubiso 3 points. Pesa Ubiso 6 points. Et Salani. 3 points na kabela mo mazembe net olingi. Bana veya baza solide. Na minute bana veya tout. Balobi babo moko, bazozela, fédération au katalikambo. Monsieur Oya Utaki Poto, ayoko longo la vita 9 points. Bino moko boye biye. Nga mwen natanga kombo nezate po nan zosa la plibisite nae. Na preferi natanga kombo ya coach Florai Bengena mama bestine. Po awa nan zosa l'émission a Real de Madrid to ya Barcelone te. Na zolo bela na minute o veya. To zozela likambo ya bapo en wana, bo kata, bo pe sa vita titre nae. Mazembe ane oyo a mérité te. Ba joueur mazembe ba bengi nga ba lwe Djibril. To mérité te ane oyo. Mais comment yo ti poto yo ko kata mbala mo 9 points. Est-ce que balle ngwe za basket Tony? O kan sa ko za basket. Eza ballon. So yo beta ki basket wan eza ballon yo beta ballon te. Pas ya balle yo bien moté. To za ko tela bino sikoyo image comment mama bestine kaza di pembe na pembe. Na le conseil papi tondo koma bazoka ta banzadi na kati stade Marti. Why mama beti mutubu conseil papi tondo simbi mutu kote kotite tout sport Clovis Ngoma image. Wana bauti kota la bongo koma mama bestine kazadi akati banzadi na mutu na le conseil papi tondo Brice Dianzenza imanye alobi stade za kelengi boy aza imanye ma moni koma mama bestine zo pese lengi na TV na le conseil papi tondo koma bazo kata banzadi bino moko bolandi ba image tout koma eleki télévision iza radio te. Un grand merci à l'équipe technique, aux accompagnants qui Djibril Kabwe, autrement dit Abakouk Modli Baga.
Boyebi. Tozala ki bongo na Gerlin, le diable Mfuluzi. Tozala ki bongo na Daddy Gampi Bukanga Lonzo. Tozala ki bongo na Yves Belenge, sans oublier Thomas Lo, Thomas Mwanza. Tozala ki bongo na Brice Dianzenza. Tozala ki bongo na Fontaine Kumbi na Kamera. Tozala ki bongo na Jonathan Bakajika. Wan équipe technique ya tout sport. Tout sport ma fouta o wapi. Sans oublier directeur. Ya programme. Ya Kin 24, Taki Kalombo. Maître Michel Sungu, Balobin Jovuzi, Plasoza, tout sport et Angol. Un grand merci na yoli sous honorable Clément Zao. Un grand merci na directeur, ya Deka Vision TV Kabwe. So bozo landa ba imajo na YouTube. Chaîne Morote le ki chaîne na yelengi. Balobi chaîne na YouTube, ezara ra moro na Kin 24. Deka Vision TV, au koti yomorotali, nombre ya babone. Olobi, eh, biso sa remission miziki, mende nyo le ki. Et ça, tout sport. Libanga de mission. Un grand merci, na Réal, y'a mission. Ceux qui ont été, et ça, somme. Clovis Ngoma Wangler. Papa na sacré Ngoma. Papa na sacré Ngoma Mobali à Kasamoto. Un grand merci, na yo. Maurice Oza, directeur, y'a Deka Vision. Et Eban. Un grand merci, na Joël Kabwe Gattuso, capitaine de l'équipe, y'a I17, y'a Lobby. Joël Kabwe Gattuso. Un grand merci à Sprefina Sublime Tumbakabwe, Touje Chibangu, Yadjibou le Kabou. Modi émission à Banda Kouboye, Bibozongi si déjà. Libanga! Abakouk!